Donnez les symboles chimiques des éléments figurant sur la première colonne. Pesa bilembo ya bibuki oyo ezali na molongo etelema ya liboso. Soki totali na molongo ya liboso, tokomona ete ezali H to hydrogène, Li to litu na français balobi lithium, Na to Na natulu na français balobi sodium, K kalu na français balobi potassium, RB libidu na français balobi rubidium, CS kaesu na français balobi cesium, FR fransu na français balobi francium. Wana ezali ba element oyo ezali na molongo ya liboso na gauche.